Fally azwa diplôme wapi? Mpo oyo yoko boleka na TV, oloba Ferre aza zoba. Nga mpe nabi Fally aza zoba. Elongwe Fally, nga lokola natanga na mwasa Fally, mwasa Fally zoba, bana Fally bazoba. Bino to dans l'entourage ya Fally, bajournaliste ya Fally, tout na bamusicien ya Fally, na bato bapesa ya Fally mbongo, bosa bazoba. Nga mona lobi yango. Yo kotake ka yoko boye moti. Ngai. Yo kotake ka yoko boye moti. Ndenge orégler na Bandal, orégler kuna, oya korégler na podium ya bana Poto. Yo birégler régler yo te, aréglaki na concert ya Bandal. Namonaki te. Kasi bino bomona ndenge nga na sniper, ntango abaluka ye, bachangeaki ye pantalon, abaluka ye boye, makila. Bato baleli, bakiti, bachange ye pantalon. Siko na Poto concert eza te. Concert eza moko na Afrique, le 25 novembre na Soficom Hotel na Côte d'Ivoire, mpona kosepelisa peuple africain, peuple européen. Kobeta ne te, New Arena eza te. Nga sola na mpe nanga Boketshu kaka ye kombata, naka kombata, naza Liverpool ekombata, le sniper international ya clan Wenge, ya Fatshi Béton na ya Ferre Gola. Ah ok, mais okomi su combattant? Nazaka combattant te, kasi nazaka combattant mpona ndenge bacombattant. Mwana na Fally abeta te, amoke d'avance. Okebeta nini? Okoyemba nini? Yo moto mesala olata bastring na nsima, oya korégler Chantal Bonobo. Otiaka Chantal Bonobo, aza na eloko te. Amama mwa mokolo abandaka koteka nzoto na mopono. Bocomprendre, ngai nazalaka mwana soda, naka fragile, nabanga oloba bêtise te. Tokolaka na camp. Bino boyoka da ndenge alo. Tomona minduki, tomona bachar de combat, nabanga oloba bêtise te. Mais bocomprendre que c'est mwasi ya ndumba depuis Kinshasa na mopono awa. Yo oyebi ye ndeni? Nayebi ye mpo azalaka mwasi na lalalala trop. Na oyebi te ndenge nini. Chantal Bomolo. Oyekola makambo ya basi na banzoto ya baChantal Bonobo wana. Fally ye moko momeli drogue. Ah. Yoka na biso. Non, s'il te plaît. Moni moto atindaka bango, nalobaka bien, moto atindaka bana wana tu eza mwana wana Fally. Bamelaka badrogue, papa. Bolobaka Fally amelaka likaya te, amelaka masanga te, mais Fally amelaka drogue po azolo. Omona niveau, tala elongi ya motu. Oraisonne bongo nde? Te, nayebi ye ti na kati, nalalaka na ye na fasa na ye bamoma mo boye. Ya badifficulté. Badirect wana, c'est un drogueur, drogueuse, amelaka drogue, amelaka drogue, aloko amanike, aloko amanike. Te, bamelaka badrogue. Yo yekola. Seka seki tokola, tomonaka ata mosusu, omona sere na bino mo boye, abima na quartier tatai. Wana mama na? Te, aza mama na ngai te. Bongo mama ngai nakenda na somba nzoto na mbongo, atiki koteka nzoto awa, ake Angola. Ntango tokendaka Angola, nakuta yango telemaka, azalaka mwasi na nga. Naloba yango combien de fois que Chantal Bonobo azalaka mwasi na nga. Ntango tokutanaka na Angola, nasomba mpe nzoto nde na mesala kosomba nzoto. Bokutana lisusu na Angola? Tokutana na Angola mpo il y a deux sortes de femmes. Ya na mwasi mosusu. Ebongo ntango mwasi na? Na miso te, amela drogue po drogue ezala mélange na bombe. Omwana te, Fally nde atikala ata moto atelema su te, moto akomaka kotengama, ayemba na podium atengami, asala boxe atengami. Est-ce Fally atelema lokwanga no totelemi? Yo mona ata na bafoto te katelema? Yo mona ata na bafoto ndenge atengama. Yo baFally mpena kotelema lokola yotelema otyebo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Chaud, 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 chaud. Eza air ya chaud, eza air pene ya moto. Déjà napesa bino kombo invité na ozala na eza Liverpool. Donc nde kaka na bande annonce napesi kombo invité, donc elingi elakisaka show moto, bato bakozika awa ya malamu to ya malonga eza awa te. Oyo nyonso toyebeka atakaki papa Herve, sniper ya Bagaulois aza awa, sniper ya Bagaulois aza awa. Ye nde moto akopesa makambo, ye nde moto akozokisa mitema bato bazokisi papa Herve. Merci na yo Armel Wombo qui est derrière le caméra. Pourquoi pas na Berly Vingamete Montréal, napesi ye bambote ebele place azali. Encore une fois merci na général manager Clovis Fimpa, ouais, mon général, bambote na yo yango wana. Pourquoi pas aussi na mama Doris Fimpa, grand pote ma ya moto ma ya tumwa, napesi yo bambote ebele. Donc makambo déjà Jani Tambu business, napesi yo bambote ebele. So toza na mposa ba iPhone, ba Samsung, bambati ya bien, bajean ya bien, ba t-shirt ya bien, baveste, bachemise, ya une seule adresse, chez Jani Tambu business na Lac Moero numéro 52. Napesi bambote ebele. Tokokende directement pa Liverpool. Lelo eza show, memanga pa Liverpool. Armel, memanga pa Liverpool. Ouais, Armel, Bonjour, Armel, Liverpool. Armel, chaud, chaud, chaud. Chaud, Toke na chaud. chaud. Toke na chaud, toke na chaud, bato tout chaud. Napesi page Télé News bambote Ah, ebele. Télé News, 100% polémique. Faut pas savoir encore bambote. Jordan, napesi bambote ebele. Surtout Télé News, Jordan, hein. Jordan. Biso Télé News na ele. Awa yango wana. Télé News Jordan. Jordan, hein, Awa Chibasu. Le vrai nom Grâce. Ah, grâce. Grâce, hein, sœur na biso. Wa matete taille musami. Kati Fola. Kati Fola. Mama Popo. Mama Popo. Donc bambote ebele, équipe mobimba ya Congo Esengo, surtout bon. Mais bato basabone na page ya Télé News. Basabone mpe na Congo Esengo. Faut basabone na Congo Esengo wana. Kuta eza challenge na biso ya mikolo na Mais beaucoup plus toyesa Bagaulois bolaikaka baémission, bopartageaka. Bopartageaka. Po système eza message eza mpena message ya capté, message ya capté. Félicitations déjà na Congo Esengo, na Télé News, na bapage tout, na Bashe Biso biso TV. Ba 100% polémique. Polémique, po mosala. Bapage yango eza ebele. Eza ebele nyonso. Merci na oyo bapage wana basalaka. Tout mosala bosala mpona papa Herve eza makasi. Yo moko mpe clégie, Bagaulois en tout cas bafélicité makasi. Merci. Bagaulois, surtout Bagaulois nyonso tout ya Congo, ya Afrique, ya Europe, ya Amérique et ya Asie, baofélicité mosala na yo. Merci na ndenge osoutenir papa Herve. Merci na Congo Esengo ndenge baosoutenir papa Herve, po toya mingi te, toya bachaîne ebele lelo babundisa papa Herve, mais Congo Esengo ezosoutenir papa Herve à 100. Merci mama Laurent Tendance pour la communication. Laurent Tendance, napesi pour la communication, mosala kitoko, mayele ebele. Merci na DG Polo, yaza chef de l'administration, donc ye mpe na vie na yo te. DG Polo. DG Polo, vie na yo, vie na biso ya Pichu Botoko. Ya Pichu Botoko. Oyo asimbelaka Mallette, chef de l'État. Chef de l'État, mallette. Ah, ye moto asimba Mallette ya mboka. Mallette ya mboka. Donc moto ayebi mallette ya république ya Bagaulois, ya république du Gaulois, ya république ya Bagaulois, eza ya Pichu Botoko Ibu Noir. Merci na ya Christian Engali, l'homme à battre, hein, manager ya monene depuis babanda na papa Hervé, depuis ça c'est interdit. Christian Engali, l'homme à battre, ye azalaka Braza, Kinshasa na Paris na Quand Belgique. est-ce que orchestre ekite Kinshasa po ekende Mwanda? Normalement orchestre vraiment biso déjà bacommunicateur na oyo nasisa nanu nasisa programme, nayebi tuninga question. Question wana ya programme. Oyo eza programme. Donc biso da bacommunicateur na Congo Esengo na biso, mpo biso da basoda ya papa Hervé, faut tokenda première équipe, première cabine. Donc biso tu bacommunicateur na bachaîne na biso, na bachaîne na baTikTok na biso, na bachaîne ya baFacebook officiel na biso, na bachaîne YouTube, na bachaîne oyo ekompagnaka biso neti baCongo Esengo, tokozala deya na Mwanda mpona programme ya bacommunicateur. Tokozala deya na Mwanda déjà le 7, po le 8 tokolamuka na Mwanda. Après tozela mouvement ndenge ekoya. Le 7. Le 7 déjà. Donc so tolongwa ntongo, mpo tolongwa ntongo, po tolongwa 5 heures ou 6 heures, mpo tokóma avant 19 heures, mpo molili ekuta biso na Mwanda, mpo bana Mwanda déjà tolala na mopepe wana ya Bagaulois ya Mwanda, mpo bana Matadi, félicitation. Kutu nga babengai nga, babi à partir Kazangulu déjà Bagaulois baozela biso. Donc bana Kazangulu, tokita, tozwi image ya Kazangulu, après toleka Kisantu, Mbanza-Ngungu, après wana toleka tous les mboka, toleka tous les Matadi ezala susu fief, baoyamba biso po ebandela Kongo Centrale ya Kazangulu. Donc tokale na Kazangulu. Tokale na Matadi. Après wana, bana Boma tokutana na Mwanda. Tous les Gaulois ya Boma, bana Boma baza motivé, baza mobilisé makasi. Donc tokutana na Mwanda, mwana Boma nyonso, mwana Matadi nyonso, mwana Kisantu nyonso, mwana Mbanza-Ngungu, Olwila, o Nkamba, bana Nkamba mpe mboka Fumuki Mbangu babi tozala na Mwanda. Donc tout Congo Central déjà, papa Hervé akosala scale na Matadi, chef lieu ya Congo Central, côté gouverneur azalaka, mpo ntango mosusu akosola na gouverneur, ntango mosusu aotika mwa don to badon na Matadi, mpo ye aza mwana ya Congo Central. Concert ya Côte d'Ivoire na Palais de Congrès. Le 5 novembre. Le 25 ou le 5? Le 25 novembre, pardon, le 25 novembre. C'est confirmé. Eza confirmé, bapublicité etambola, bokolekisa mpe publicité na. Mais nalingi informe babone na biso ya Congo Esengo ke Congo Esengo ezala na Côte d'Ivoire. Félicitations, félicitations. Congo Esengo ekozala na Côte d'Ivoire. Félicitations na boss. Mpona baimage, ozomona nde tobundela papa Hervé. Déjà nayebi ke Congo Esengo borataki Braza mpona makambo bozalaki nango, mpo bino bozalaki mpe francophonie. Voilà, Congo Esengo travaille na francophonie, borataki Braza. Congo Central daa tobanda na bino. Cela veut dire que tournée to papa Hervé osala selon patron. So tokomi na 100 K, même papa Hervé akebeta na Londres. Australie. Toza. Australie te, balondres da papa Hervé mamba mike, po biso obeta déjà na nini, biso obeta déjà na Russie. Obeta na Russie oyo baadversaire babeta te. Donc merci bana ya Côte d'Ivoire, baivoirien, baafricain. Côte d'Ivoire ekangama na bapays ebele ya Afrique de l'Ouest. Papa Hervé, le roi de la rumba, le patron de la rumba congolaise, akozala déjà na kati ya Côte d'Ivoire na Soficom Hotel le 25 novembre. Concert du siècle, concert oyo lelo ekolakisa bato ke niveau papa Hervé na niveau ya Yuma. Yuma azalaka moko na musique ya Congo, yebaka ete. Nani? Mwana na Fally ya Bandali, Yuma. Yuma. Bongo Yuma ezalaka nani? Yuma ezalaka nani? Yuma eza Fally. Mwana wana tokorige yo, Fally. Eyebi ke likolo ya makambo Chantal Bomolo ayeli bino mabe. Nakoya kotiaka Chantal bo, fotiaka Chantal Bonobo, Bonobo toyi Bonobo, babonobo bazala kote ya na Congo, bazala kote ya nini, kote ya ruta Kimwenza. Kotiaka Chantal Bonobo, baza Chantal Bonobo, Jael to Javel Mukumbusu to Mukomboso. Eloko nini ezosalaka basalaka bongo? Nde baosala eloko te, baosala eloko te. O sniper ya bagaulois, nga so na ye ezalaka mabe, balelaka bango, balobaka ke ngamu na bandaka kofinga to biso moto obandaka. Siko bino mo bootala baémission, nga yebisa bagaulois botalaka balien, bokotaka YouTube ntina profondeur, bomona niveau yango. So nasala émission, moto ayaka koko. Donc so omoni commentaire ya émission na ngai ya mabe, seke eza wakiki to wangila. Po un vrai Gaulois, un vrai mwana Wenge, mpo ngai adefendaka Wenge Quartier Latin, po faire aleka na Quartier Latin. Mais Landry Japonais mpo okenda bino kaka neti neti. Te, nakoya. Landry Japonais asala boulot na ye kitoko, Landry Japonais asala boulot na ye kitoko, asololaka. Soki otali guerre ya Quartier Latin na Wenge, ngai nazalaka pour Wenge. Ye azala pour Quartier Latin po aliaka mpe. Bango baliaka kuna, nga mpe naliaka na komba Wenge, naliaka na Wenge, nakola Wenge, nabotama Wenge. Soki oye guerre sikoyo ya mwana wana ya Bandale ya moke, Fally oyo mpe na biso Kofi azwaka ntango bato ya mwana wana Bandale balingaka baya neti na makambo oyo nde batya neti Kofi o mwana na Bandale. Ngai nayaka mbala moko take, naye kos'impose mpo papa Herve aleka na Quartier Latin. Donc il faut na protéger papa Kofi, père na biso, légende. So soki na makambo neti ya Wenge, faut ce qu'on attaque Landry. Ah, ok. Mais soki oye na makambo ya mwana wana ya Bandali na bana ne wana mike ya salite ya basolo, nga na protege kaka. Boweli nini nono na Chantal Bomolo? Tosolola, ndeko na nga journaliste ya monene show, nga. Moto nga naomona kuno nde totie moto ti. Te, tobini, faut totelema. Totelema. Faut totelema po makambo eza mabe. Makambo ezala ya kotelema. Faut totelema po. C'est comme ça. Biso tolingaka show. Sikoyo totelemi mpo na show. Amel Ombo, tombola. Après tolala, tombola, tombola, tokolala na minute oyo nde eza boye. Déjà bana Mwanda tosisi formation Mwanda, tozala wana le 9. Biso déjà le 8 tolamuka na Mwanda. Dans le 7 déjà toza na Mwanda. Le 7 tokolala na Mwanda, le 8 tolamuki na Mwanda, biso tout bacommunicateur. Après wana, le 9 toke place oyo tokondungana na bafanatike na biso. Na Yala Trading. Na Yala Trading. Tokutana na Yala Trading, masa na biso Semblo Mayala Maseku, bango baza na ve na biso Lumba. Sembo Mayala Maseku na biso, bambote ebele, arasire biso da makambo moko. Te, biso kuna place ya kolala poto, place ya kolia poto, place ya kosokola poto, makambo tu poto. Mpe tokosomba eloko te. En plus toza mpe na délégation ya producteur po la première équipe ya communication ya Paper V. C'est ça. Tokozala à l'aise mpo na bana Côte d'Ivoire. Le 25 tozala na Côte d'Ivoire, le 25 novembre, mpo na baafricain nyonso. Po concert eza mo mpo mwana na Fally akobeta ne te, New Arena eza te. Nasola na ve nanga Bokecu kaka ekombata naka kombata, naza Liverpool ekombata, le sniper international ya clan Wenge, ya Faci Beton na ya Ferre Gola. Ah ok, mais okomi su combattant. Nazaka combattant. Ah, ok. Kasi nazaka combattant so na ndenge bakombata mwana na Fally obeta te amuke d'avance. Okebeta nini? Okoyemba nini? Yo moto omesala olata bastring na nsima, oya korégler ndenge orégler na bandal, orégler kuna, oya korégler na podium ya bana poto. Yo birégler régler yo te, aréglaki na concert ya bandal. Namonaki te. Kasi bino bomona ndenge nga na sniper, ntango abaluka, bachangeaki ye pantalon, abaluka ye boye makila. Bato baleli, bakiti, bachange ye pantalon. Sikoyo na poto concert eza te. Concert eza moko na Afrique, le 25 novembre na Soficom Hotel na Côte d'Ivoire, mpona kosepelisa peuple africain, peuple européen. Après wana torepetaka na ma campagne chaque mardi et jeudi mpona préparer l'événement tout wana yango. Après wana, Paper V kouta na biso Congo Central, so toye, je crois tokozala mpe na quelques productions awa na ville ya Kinshasa. Après wana, mouvement na biso ekende tourne, ekontinue tourne nango na États-Unis. Tokontinue tourne na biso na États-Unis. Après tourne na États-Unis, Dynastie volume 2 siko ezoya kala te. Boyoki daya banzembo, boyoki nzembo ave nanga Bera de Prince de Zamunda, mwana mama Dorothée. Nga na tokoya wana. Na papa Sule Bongo apesa formation show, twana show, twana biso na show. Bato bamona kete, bato bamona belaki na show. Après Dynastie volume 2 soki ebimi, mpo volume 1 bokoka yango te, volume 2 mpe bokoka yango te. Sikoyo na minute oyo nde toya boye, Ferre Gola oloba, okita, omata na chef de l'État, président Faci Beton, na gouvernement ya papa Sama Lukonde, na Assemblée nationale, na basénateur, na Assemblée provinciale. Basalemi. Bayebi ke Ferre Gola aleki bango tout na musique ya Congo. Nalongoli mutu te, bana na to ya mike, bana na mike baza ebele. Ferre aleki bino. Donc zuwa esala bino ya koleka ya Ferre, moto atikala koleka Ferre depuis 95, Ferre abima ti lelo, moto atikala koleka Ferre aza te. Aza te. Aza te. Bon. Nayebi te, opesi ta bainformation. Napesi bainformation. Wana 25 minutes ya show. Toza show. Show nga na Show. show, show. Tolala. Show, tolala to tobosana na kolala te. Bien, Chantal Bomolo, bozowelela nini? Yango nde problème. Chantal Bonobo, fo tiaka Chantal Bonobo. Aza na eloko te, amama mwa mokolo abandaka koteka nzoto na mopono. Bocomprendre nga, nazalaka mwana soda, naka fragile, nabanga oloba bêtise te. Tokolaka na camp. Bino boyoka nda ndenge aloba. Tomona minduki, tomona bachar de combat, nabanga oloba bêtise te. Mais bocomprendre que c'est un mwasi ndumba depuis Kinshasa na mopono awa. Yo oyebi ye ndeni? Nayebi ye mpo azalaka mwasi na lalalala trop, na oyebi te ndenge nini. Chantal Bomolo. Toyekola makambo ya basi na banzoto ya baChantal Bonobo wana. Yo oyekola. Seka seri tokola, tomonaka ata mosusu omonaka sere na bino mo boye abima na quartier tatai. Wana mama na yo te? Te, aza mama na ngai te. Bongo mama ngai nakenda na somba nzoto na mbongo. Atiki koteka nzoto awa, ake Angola. Ntango tokendaka Angola, nakuta yango tellement azalaka mwasi na nga. Naloba yango combien de fois ke Chantal Bonobon azalaka mwasi na nga. Ntango tokutanaka na Angola, nasomba mpe nzoto nde na mesana kosomba nzoto. Bokutana lisusu na Angola? Tokutana na Angola, mpo il y a deux sortes de femmes. Ya na mwasi mosusu. Ebongo ntango mwasi na akala azotake papa Herve, yo kobenga te po? Te, nabengaki ye, nayebisa ye tika biloko wana na odévoiler basecret, aboyi. Donc soki yango modévoiler basecret, mpo tozala na deux sortes ya basi. Mwasi mosusu akozala momi na yo, mais avant bobima nde opesaka nini la. Mwasi mosusu mpe na momi na yo, bosalaka nyonso sans mbongo. So Chantal azala momi na ngai, napesaka mbongo. Chantal Bonobo aza mama mobe. So otali elongi na ye, omoni elongi ya motu, elongi ya Chantal Bonobo lokola mutu ya plein ya bana mibali. Omona niveau, tala elongi ya mutu. Oraisonne bongo nde? Te, oh, nayebi ye ti, nayebi ye bien, nayebi ye ti na kati. Nalalaka na ye na pasa na ye bamoma mo boye. Ya badifficulté. Asala badirect wana, c'est un drogueur, drogueuse, amela ya drogue ti, amela ya drogue, aloko manike. Ah? Aloko manike. Maniki yanga na? Te, bamelaka badrogue, bamelaka badrogue, baza bato ya zolo te. Fally ye moko momeli drogue. Ah. Yoka na biso. Non, s'il te plaît, bimisa na komba Fally na makambo. Moni moto atindaka bango, nalobaka bien, moto atindaka bana wana tu eza mwana wana Fally. Bamelaka badrogue, papa. Bolobaka Fally amelaka likaya te, amelaka masanga te, mais Fally amelaka drogue oyo azolo. Omona muscle te, amelaka drogue po drogue ezalaka mélange na bombe. Omona te, Fally nde atikala ata moto atelemaka su te, moto akomaka kotengama, ayemba na podium atengami, asala boxe atengami. Est ce que Fally atelema lokwanga no totelemi boye? Yo mona ata na bafoto te katelema? Yo mona ata na bafoto ndenge atengama. Yo bafally mpena kotelema lokola yotelemi otie boye. Tala foto atokangisa mikolo, atengami kaka boye. Siko moto ya bongo. Yo tala ya foto na ye. Eza wana bafoto to eza baotya yango, omona yango. Donc baza bato oyo lelo oyo omoni ntango nga naleka na TV. Neti Jael Show azongi. Te, baza bato oyo Fally atindaka bango baya kodénigrer bamission to ya Congo. Omoni nga sikoyo nayaka kodénigrer kaka mwana wana Fally mpe okosala nga eloko te. Fally oza eloko te. Fally, yo na bafanatike na yo, na mwasi na yo, na bato bapesako mbongo, na bamusicien na yo, boza bazoba. Nazongisi maloba ya mwana wana ya pede ya moto ya mboka oyo alibumba nie masoko solo. Nani wana susu? Oyebi ete? Nani? Oyo alibumba nie, bazalaka yorobo pede. Yorobo pede? C'est un pd, c'est un gay. Yorobo. Pd ozwi mwana. Babengi bino bazoba. Te, oye moko zoba. Fally ye moko zoba. Yorobo yo moko zoba. Yo répondre kaka yorobo. Te, Fally moto atindaka bango, Fally moto atindaka bango. Ntango yorobo alobake bagaulois bazoba, bawarrior nyonso na Fally ya bawarrior tu, Fally zoba numéro 0, mpo Fally atanga te. Soki oye na ra Fally na Ferre, Fally na Ferre batanga chiki, oyo biso na bino totanga teke tovide chiki avant tokota mama musique. Tosola vérité, Fally azwa diplôme wapi? Mpo oyo yorobo oleka na TV oloba Ferre aza zoba, nga mpe nabi Fally aza zoba. Elongwe Fally, nga lokola natangaka na mwasi Fally, mwasi Fally zoba, bana Fally bazoba. Bino to dans l'entourage ya Fally, na bajournaliste ya Fally tout, na bamusicien ya Fally, na bato bapesaka Fally mbongo, boza bazoba. Ngamu nalobi yango. Yo kotake kaka yorobo ye moko te. Ngai. Yo kotake kaka yorobo ye moko. Aza eloko te. Siko soki toyesi na makambo ya mwana wana Javel Mukumbusu, zoba mosusu ye wana na minute oyo Javel Mukumbusu. Aza petit na to aza? Te, petit na nga ndeni? Aza sœur na nga ndeni? Moto abongo nga aza yo mo elongi na nga te. Basœur na nga basi baka kitoko makasi, ka elongi na nga oyo siko opesa ngo siko ndeko na nga mwasi na bimisoli awa, yo moko okobeba mutu, okobeba mutu. Donc ndenge aza bongo mwana wana Javel Show, ntango oleka na TV osala neti odénigrer, odénigrer te. Ngai na odénigrer Fally maka mpo bino bolelaka ebakanga Liverpool, bino bolelaka. Donc ngai naza pre. Te, wana nene, wana nene. Nene wana moto ya motu otya nene ya place oyo. Nene aza ndenge moko na bamanike, aza ndenge moko. Magali Kongolo mpe moto ya motu. Te, Magali Kongolo sœur moko boye motu esalaka. Magali Kongolo kotiaka ye na banene ya te. Nene aza moto, taka moto afanda na Dubai, mboka moi wa moto ya motu. Okumisa mpe Dubai, Dubai, oza moto ya motu, oyaka na bainformation lokuta. Oloba mpe na TV, ngai atiaka bainformation ya solo. Ngai moko olobaka mwana na Bandala akangisa nga, mais nayebi so na yo Neneya, na yo Jael Mukumbusu. So Fally akangisi nga lelo take mwana mbila, après 2 jours naza libanda na mboka oyo, mboka bakoko na nga. Aza eloko te Fally, mpe po ebake Fally aza eloko te. Te, aza eloko. Aza eloko. Aza na eloko te, mais aza mutu. Aza eloko te. Aza mutu. Aza eloko te. Aza eloko te. Aza mutu. Aza eloko te. Bino tala na ndenge ya musique, Fally oyo tosala mpiaka. Na Guinée asali plein. Wapi? Na Guinée. Guinée wapi? Abeti na stade na Guinée. Nayebisi yo, yo moni yango bake jour nini? Baa na Guinée. Bake jour nini? Kosala yango eleki wapi? Eza na TikTok ya nani? Eza na telefone ya nani? Mpo lelo musique ekóma na batelefone. Eza wapi concert yango? Na Kinshasa kutu asali plein te, mboka nde bayokaka lingala. Bongo Guinée baloba soki espagnol, soki portugais, bayebi ye te. Na Afrique, tala, Fally azwaki temps na bana natu. Moni bana natu bayebi miziki te, tokoéduquer bino. Bana nini? Bana tu baka na entourage ya Fally. Bana yango? Bana wana tu nalongoli na bamusicien na ye, bana ya Ferre, bamvi ya Ferre ti lelo. Fally ye moko. Yo obenga atele mwana. Otana tana notanga tana tana okoma mutu atele munianga. Tana ministère lokwa na Congo da ministère bongo azala. Tana ministère lokwa neti gorille alokwa. Yo obenga mbasi mwana. Atele munianga alokola deso batiaka na francophonie. Oyebi desa mutu wana francophonie, elongi ya mutu ya francophonie wana, ndenge azalaka matoi minu wana nde atele. So sikoyo na ambasi, ambasi aza musicien te. Tokobeta masolo ya ambasi. Ngai nayeba ambasi kala na kitambo. Ambasi c'est mwasi, so mpe azwaka mpe basi. Basi yango bayebi ke titwaka na ambasi. Ambasi akobeta mwasi mo trois coups te. Mise moko te aza pa Fally akozwa momi abeta ye trois coups, 10 coups. Ndenge ngai napena pena zwi momi boye na fai na momi mpenaki na berse momi te. Ata aketya bankoro, eloko ekotelema te. Donc bamisa Fally na Fally baza su bato atengama na podium. Yo mona te podium ya Fally, omaka misa atengami boye, Fally ye mo atengami koto, ambasi atengami, Emani atengami, Nata atengami. Ozwa su koto boye, oyo atelemaka nani? Nani? Yo moto otanga bango. Batengama koto osusu, taka podium totelemaka, bango so batelemaka boye. Donc na miti oyo nde tosola boye, moto akoya koloba na ye te ke o Ferre aza boye. So oyo efinga Ferre, ngai na yo ofinga mama Fally. Nga kuna bakisaka pipi na mungwa. Yo ofingi kaka Ferre, ntango mosusu osuki. Nga sikoyo nakotaka mpena, nakotouche point moko boye ya faux plus ke bino. Donc nde toaboye yo ofinga Ferre. Yo Javel Mukumbusu, ofinga Ferre, moto aleki Fally. Mais bafundi mpe Gautier Sey, boyeba. Zela, nakoya mamba Gautier Sey. Fally aza eloko te. Gautier Sey aza journaliste oyo nakoya nafandi na mama bana nano bajavel. Omona neti Javel Mukumbusu ofinga papa Herve. Papa Herve aleki nanu Fally na stabilité ya vie ya kimobali, na kozala kimobali, na mbongo, na koyemba, na kolata. Mpe bacréa Fally. Ferre na mokili aza mokitani ya Ferre. So yo oyo ofinga moto oyo bazwaka Fally wana, bakomisaka ye Ferre, tellement soko charge ya Ferre eleki makasi, Fally akokóma kaka PD po charge ya Ferre, koyemba, kobota bana ebele, bamatias, batalene, bacoline, badavina, eza lipa na nguba te. Mpe Ferre abeta, Ferre abotaka bana bilongi ya Ferre. Eloko na egangela bino, ngam na ndo ogangelaka bino, prison eza te. Ndenge akangisi, afundi. Prison ezali. Prison na mamba misiki oyo, na mamba misiki oyo. Ezalaka. Deja oyoka nani mise nini bafunda mutu, mutu abeta un mois de prison? Vite ozala na makambo bakidnapper lokola mwana wana kidnapper petit wana aloba, alobaka na TV: toleki bajeune ebele. Biso oza pena banoko, biso olobaka na TV toliaka face, tozanga tozwa face ya banzela na bino, toyaka te. Bamisu baleka na TV boye, aliaka na bacriminel. Oyebi te olekaka TV mais oliaka na bacriminel? Oyebi baza ebele. Omwa omonaka alekaka TV mais aliaka na bakidnapper. Biso oza bana bambila, to na notion militaire, tozanga tozwa, tokebunda bitumba na Est mpe tokolonga, tozonga. Yango nayebi soki na minute oyo Ferre aleki Fally na nyonso. Nazoyebisa Janine Bonobo na Javel Mukumbusu. Ferre aleki Fally na nyonso ya kibomoto ya vie. Mboka mobimba ba pays pe ba voisins tongai na bango na Afrique oyo bayebi ke Ferre aleki Fally. Donc waka na TV to ba o Ferre zoba, Fally zoba po mutu Fally asala asila classe wapi? Bon, tosala. Show, ngai na show. Oh, show eza. Show. Show na esili te toya. Toya na show. Botie bosali nde nini? Oyebi ke aza na plainte. Botie Seyi asamba le 5 septembre. Tolingi audience wana biso tout ba congolais. Tala pouvoir ya Fatshi ba okosa te. Fally wana aza moto lelo ya koboma musique ya Congo. Fally andima kozwa disque d'or ya mabe pola. Pas nuire rumba ya Congo. Même kasi makambo yango wana makambo yango bafundeli nani? Même bino ba avocat na ba juge oyo eza temps wana te. Nga namona soda so boboma nga mpona mboka na nga boboma nga. Oyo mama mboka. Oyo eza mama mboka sikoyo. Bomojisi eka mama mboka. Tosolola bino verite. Fally oyo wana Fally oyo afundaka bato ti lelo. Papa Herve aza noko mobali aleki Fally na esprit. Ferre bafinga na mama na ye basala nyonso ba detruire Ferre. Ferre akosolaka te. Grandeur ya moki mobali. Yango wana bakosela makambo. Te ba toye. Tolongoli makambo ya bana wana toye sikoyo makambo ya Gauthier Sey. Fally aza eloko te. Gauthier Sey asamba le 5 po ba papa aza disque d'or ya lokuta. Pona ko nuire papa Wemba, o nuire Pepe Kalle, o nuire Grand Kalle, o nuire papa Tabu Ley. Fally azwa disque d'or ya lokuta, abeta Bercy ya lokuta, akenda ba tournee ya lokuta. Soki okangisi Gauthier Sey nga pe faut kaka nga na ba nga kuna osamba na Fally te, nga na kobeta nde Fally. Ah, yo moni nga naza nga na lokola 52 te maître maître otala 52 a violé mwana na Nyamakor, Nyamakor, Nyamakor amasa na nga, amasa na nga. Bonne chance, bon boulot, basala mosala bango bato ya Fally nde baza bazoba. Nga soki ezalaka ngai bongo aéroport elinga obukana nga na mwana soda nayebi mibeko. Eh papa, aéroport ebukana jour oyo Fatshi akorapela ke bamenasaki congolais na aéroport, masasi ebetaki, bakangaki bato, bamisusu baobuka bango ba fonction na aéroport. Nayebi droit na nga. Donc Fally aza eloko te. Droit na yo ekoma ndeni babuka bato ba makolo. Yango na te bakobuka bato ba fonction. Po batala likambo ekende ndeni bango basimba ye na nzoto. Aéroport ebuka na Yango kasi ngai nde nakoyeba droit na nga, ça veut dire que nako revendiquer ba droit na nga. Donc 50 akokende te soki nga kote tokutana na simbi nga na nzoto okei te. Okende te. Ata bakimisi yo wapi nakoya koluka opana. Nayebi nga na place moko bafandaka yaya. Nayebi na place, nayebi na place 52, 52 abeti nga na aéroport. Mais na tongo nakoya na bayanke chez na pana bana ba soda bo. Toko saccage ye. Nga nako saccage ye. Nayebi so solo ke ngai nga naza mwana wana te Nyamakor. Nga naza Liverpool et combattant. Soko osimbi nga na nzoto saa sika elobi nango na tongo to saccage yo. Nazoloba ngo na après na makambo na nga. Po bino bato ya Fally boza eloko te. 52 auto simba mwana wana moke mabele masoko. Il faut ba porter plainte. Oyebi yango te. Wana eza da viol. Mwana moke yo longola mwana bien. Yo longoli mwana ofini mabele, osimbi masoko, asimbi eti na nzoto ya basi. Ta place atombole boye, liboko ne ekoti na katikati ya nzoto ya basi. Omona niveau. Biso faut toloba mamba boye. Po bino boyoka te. Namoni abimaka po makambo oyo mopesa nga kanda. Te, akomi da énervé, je préfère mieux. Te, mais faut koyebisa bango ke soki boye na makambo ya Ferre na ndenge ya mabe, nakoya na bino na ndenge ya mabe. Omoni neti ba guerre oyo toza nango sikoyo boye neti yo quartier latin maison mère, o quartier latin BCBG na minute oyo Wenge egagna vieux Koffi kala na ndenge soki nazongi mwana Wenge. Wenge gagna vieux Koffi kala. Wenge bana avant tolata manette to tofanda efanda bino kitoko boye ya Wenge bato tu bayebi Wenge baya na ba style Wenge babimisa mokili na mikolo bamvia Wenge wana. Donc masa na nga Landry japonais, masa na nga blanc na mosaka, nalingaka bino mingi, nalingaka vieux Koffi makasi. Mais soki boye na makambo ya Wenge, nga nakoma mbala moko Wenge po Sankara Mosaka baza ba lâche, boza ba ndoki, boza bato ya mitema mabe. Mosaka yo ba filme na ba kipede eza kuna. Sankara yo ba filme na ba kipede eza kuna. Oloba te na TV ke Fally bokolana etali biso na eloko te. Bokolana Fally yo Mosaka. Fally moto akomisa yo Mosaka to VJB. Nyonso boloba tolanda bino maloba. Yango moye mosusu ba Landry japonais ba otake bango, ba Landry japonais na camp wana ba na raison. Po baza ba ignorant. Mais soki na ndenge Wenge nga na Wenge. Bino ku Wenge komisa bino okendake Mosaka. Mais oleka na TV, oloba ke ngai nayebi Fally. Oyebaka Fally? Fally azalaka nani? Azalaka eloko te. Okoma mosaka mpo na VJB. Yo Sankara, baza na balokuta. Yo Sankara, même éviter distraction. Ozoya nango Wenge, tolingi distraction te. Omoni, soki okima na Poto mpe, Sankara aza na niongo ya bato na France, akendaka su France te. Mpe na oluka bino après makambo oyo tu, boyebake niveau na okende na bino, tobetanaka makofi. Je suis prêt à tout. Obeta. Bato tout so akuta na Sankara na obande bale ozana kosukisa. Mpona kosukisa, tokoloba lisusu ebele te. Ngai na kaka na miniti oyo, Bagaulois, botikala na bino kobengaka baémission nde. Bagaulois, botalaka baémission oyo bato ya mwana wana banda nde bafingaka Papa Herve na mama na Papa Herve na bana Papa Herve na mwasi ya Papa Herve. Fo botalaka yango. Nga na sniper na osauve ka honneur ya Papa Herve, na osauve ka honneur ya clan Wenge. Merci na VJB, place na tolalaka. Merci na Vincent, merci na ve Mopao Mokonzi, moto apesaka Fally chance bayeba Fally. Fally lelo akoma fier, okoma koboya. Te, Wazekwa mwana mwa moke eh. Wazekwa kuye kuna oluke alata kimono na ngai, mwana ngai alata su kimono te. Na oluke na mpiaka se na stade ye lokola asine akomba na nga, tobetana mpe na ye na mpiaka osala stade na obetoka nde. Ngai na otanga Kofi, Wera, Jibo, tya mwana wana Wazekwa. Wazekwa na 92 azalaka mise te, na 91 mosali balivre na imprimerie na France. Na 93 akomi kotangisa bana Batémoin de Jéhovah na Lille, mpona batindelanga biographie na ye na 90, je crois entre 94, eh, madeso aba madeso 94, 94. Wazekwa na 94, avant Mobutu akende, ntango asisi kotangisa bana primaire. Miziki. Na Lille. Lille ekoprêter Wazekwa na Dijon comme professeur ya maternelle ya bana Témoin de Jéhovah. Wana 95, tokomi na ba 97, 98, aye kopesa Papa Wemba deux chants. Deux chants apesa Papa Wemba. Bino bolobaka apesa Papa Wemba album mobimba. Soko tala bakanda ezali, bokeba na bino, boyaka te mamba Papa Herve. Soki boye, nakodiminaka bino oyo plus que Zakari, plus que Sankara, plus que Mosaka, sniper ya Bagaulois. So boye, na kodimine bino. Sikoyo tokomolala. Merci na Maniki Tende d'or. Merci na Maniki Tende d'or, hein, na Parisienne, hein, na Parisien likolo, Maniki Tende d'or, moto aleki bango tout mpo tokitiasa pambapamba. Merci na yo moko Clégi, journaliste ya molai ya mwindu, mwana Nzambe, un Africain au Congo. Mikolo na bengo un Africain au Congo. Merci na masa na biso na nsima caméra. Armel Wombo. Armel Wombo, madeso, madeso ya bana azana, mpo biso na bandele yango tozalaka na madeso ya bana soda, toza na équipe ya Baléopard de la Sapa. Eloko nde biso tozalaka na baawa. Tona baawa, bakati polo, tona bakeli. Biso mpe kuna tona madeso ya bana, tona Muzeki Ndingu na équipe na ye. Madeso ya bana bazala na équipe na ye. Tala niveau toza. Soki oyeba, Emuku Atombolo aza, okebe Couvre Legolo aza, Fiston Fap aza, Dorcas Bolokoko aza, Yani Kabo aza. Omona niveau, hein? Toza mpena topese na si basele aza, Ibula aza. Omona niveau nde mambo ekende. Donc toza mpena prêt ya kobunda. En plus, Papa Herve côté Poto, mobola Teti de Londres, Teti ya makasi aza wana. So totali su boye, tonton promo mbila makasi. So sikoyo totali tala baTikTok, bamama Tete la Gauloise, basere na biso, bamagi Wembo, bamama Fata Fofana, bamama Lilimbui, basoda baza ebele na basoldante. Donc boyaka te. So Papa Herve mekopesaka mode ke Liverpool couvre le Gaulois, Lilimbui, mobola Teti, seke tobomi bato tout. Mais respect na VJB, na bandeli Benson, vieux Kofi. Mais nga na guerre ya Wenge na Quartier Latin, nga naza na camp ya Wenge. Merci, merci, merci beaucoup. C'était là Liverpool, sniper ya Bagaulois. Napesi vraiment bambote ebele. Les propos tenus de l'invité n'engagent pas les journalistes, n'engagent que son notaire. Napesi mbote na bato balingaka ngai. On se retrouve prochainement. Ciao, ciao.